Mama lobi azalaki na problème na misapi naye. Nana okay parole de connaissance au papa Bilisaki. Ya misapi. Alors on a problème na misapi. Attends on a problème na misapi. Nanzela onction environnementale misapi sont en place. Attends misapi moko e kufi misapi wana na sekwisi encore au nom de Jésus. Attends lobo nazon loba prophétiquement na minute oyo. Na lobi attends misapi e kufi na sekwisi misapi wana. Okoyoka témoignage kaka kala mingi te. Ata organ songolo ekufi na sekwisi organ wana au nom de Jésus. O koti na dimension ya onction environnementale. O koti na se atmosphère oyo makambo esalami. Mama lobaki musapi na ye bande ko sala tellement pasi abande ko sala flexion te ko ningisa misa ko kanga misa pou. Mais tangu kaka papa sambeli pona batu wana. Asimbi lisapinaye douleur nyo se bandeko salaye et katani yangone ko pesa nzambe merci betela yesu masia maboko notre pas lobi ayaka misapinaye parce que forcer normalement ata misapi moko e kufi misapi wana na sekwisi ango nom de Jesus. Mais après parole pour petit papa misapi zongi normal on va te le mettre en place merci betela yesu masia maboko makasi.